Ozala no munoko munene neti chemise. Ozala kana griffe kombo na griffe ya feri wana. Bo utyo beta ba concert soki na mboka Cameroun. Bo sali bampiaka, bampiaka ya bampiaka. Na Kinshasa, bana poto, et bana le monde entier, pa vacancier, pe pa vacancier. Flat hotel, Bali Center, son cadre qui toko pour la copéma, pour na bino bat bolela luxe yamakasi, bazali na mo bange na salle de fête, ou ezali na 400 places. Confort et l'alia ou an niveau ya deux fois te. Oh, bon commis déjà? Eh, na commis déjà. Vous en avez vos frères? Ah ouais, c'est bon. Ah, on a passé où est-ce? Boya na Bali Center, 7e rue. Awa ezali pona ba fête na bino bat bolela ko sala mariage, anniversaire, conférence, collation de grade, réunion ya service, to ba croisade, boya ko sala awa boza mobimba. Mama, na salle de fête Bali Center, libana na yo e koleka ndenge bayambaka Yesu na Yerusalem. Na Bali Center, ezaka ka salle de fête ya pamba. Moi si. Eh, mon mec ici. Tata yo ki kole la na yo. Na pesi yo libala. Bongo lo konine zangi. Na la kisaro esika o kosa la fête na yo. Sal eza se moko. Bali Center. Bali Center. Olobi yango. Soki yo yimi na botoli li pamboli na ngai. Te mokonzi na imite. Na Bali Center. Excellence dans la simplicité. C'est naturel. Banda makambo ba musicien banda musicien moko te ya congolais na ona lingana ona lingara te nanu asala na 2 jours 600 000 vues na mwana nanga nante aguna ozo se trompe lo banda ba leader na emi balé o ya sala ka promotion bazala na bango na ba nombre de vues na YouTube te. Est-ce que vous nous appelez si un jour Karine il y a un problème, Karine est à côté là. Fandi Pebo a expliqué mon kili. À côté là. Tala, on va s'occuper de Nabino. On va s'occuper de Nabino. Pour le jour, matin, DJ Arafat et Bima, il y a un problème. Pour le cas, il y a un problème. Pour le cas, il y a un problème. Il y a un Cameroun. Ah, ça a vraiment la raison. Et les gens viendront insulter. Je m'en fous des gens qui viendront insulter, qui viendront dire oh. Aruna, Kolingate na longolo place na tiaka yo. Se détendre avec un pacte d'idéologie. Yamoyo! Chez Djonganda Taba. Cadre qui toko pour la polia pekomela avec un pacte toujours. Oyo abongi selibino. Ba spécialité à kitoko. Weba que kobanda mokole à mardi. Ti jeudi. Chez Djonganda Taba. Ba fongola ka partir à 17h tu 23h. Ah!
awa spécialité ezalinde tabande tabae olien tabaya moto na kwanga ya mungu wele pilipili ya kubweta suka na feeling shejonga nganda taba awa musale salama kitoko tunanga inini chaque weekend babendi yango weekend live c'est à dire ba chanteur oyo babanda ko beta beta ba concert awa pona ko sepeli sabato lokola mokolo ya vendredi tozalina Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays oyo akosepeli sabato na bakunga ya deux fois te oza koyoka musique oza ko lian taba pe oza komela pe chaque samedi tozalina animateur ya monene ya mboka na biso Congo CNN alligator bakisela kaye calibre 12 yende asepeli sabato awa avec un pacte na idéologie pe dimanche sombele suka bisanga avec grand chanteur Emile alias Demingongo bakisela kaye lisusu la voix qui cloche yende akaresa ba chant pe aza kosepeli sabato na banzembo ya kitoko na ndenge ya deux fois te Boyoki, Bomoni, Bondimi. Adresse Zaka Kase Moko. Na 45 rue, na commune à Paris, na Romainville, 93 230. Tope Obengi na numéro Oyo. Plus 33 63 54 75 181. Voilà, merci beaucoup bana Congo, bana poto tout bozobenga Ken Piana, oh bo tindelanga vraiment ba lien. Boza vraiment belé bo tindelanga ba lien. Ya soliste moko bo yaza munoko munene neti koli ya chemise ya griffe ya ferry. En tout cas garçon anana na tan ya ko kipe vraiment te. Garçon moko na mona Azo leka, azo denigre, pe, peti wana, asenganga pardo, abenganga mundele, yo. Ozana nou mounoko mounene neti chemise, woye zalaga na griffi, kombo na griffi ya feri wana, bakol na ngonenge zalaga minene wana. Tala garso, ba mandefu, salite tout ça. Ale, okendo sala ba emisyon na waya buzoba, okendo gotia kombo na ngana kati. Est-ce que yo mona kanga penande na boye na kofanda boye na zo boule ke non na bando beta masolo na yo bo utyo beta ba concert soki na mboka Cameroun bo sali bampiaka ya bampiaka po boza ba impoli orchestre mobimba bozala rami no ko minene neti ba koli ya chemise ya griffe ya fere orchestre mobimba est-ce que ça la va vraiment sonité ke Yo sala ka pa leader moko boye mwana na yo kutu ya liboso aleki leader non na mulai e sala ko vraiment sonité en plus bo fio to la pembanga ba zipe miko ba simbisi yo batindi yo pe kende répondre ken kende banda ko lo baba musicien Faline ba mataki bisi moko boye tout ça bo kende tourner tondi mabino ba distraction pa pamba ba distraction bo distraire ba tourner Afrique ya pamba bo ko quitter Cameroun ya pamba emeli bino. Après bozo ya Kinshasa, donc il n'ayo comprendre que Fali azana ba porte parole ti na ba orchestre ba parce que dans mouvement na bino actualité ko lobela. Exacte. Boye bo komi ko lobela tournée Fali a salaki. Ah Fali. Fali ya to lobaza le king aza star na biso ya munene ya mboko ma de Boraka Manda yo ye bi Fali aza le king. Leader ya munene ya mboka na biso. Telaka na batu mususu ba komi na bango kozwa sije vraiment ya kolobela kaka masolo ya Fali pupa. Na explika bino botinde la nga ba liente. Oh garçon ana lobi boy botinde la nga ba liente. Nga na bando tala misu na nga we kufa na ana mwana muke. Na tala garçon mo baza tala munoko munene neti koli ya chemise ya griffe ya fere wana. Bomona ande ba koli na ngweza ka munene wana. Nga na se distre na tala ka garçon mo boy. Tala muno da ndenge moko na koli vraiment ya chemise ya griffe ya fere wana dangana bando tala mutabonga tabino moko ah tolo bela batu msupe bo benga lelo ah ken tomoni ba bloquer clip ya mabolin soit disant boe na boe oh ba kongole ba mitema mabe ba bloquer ngote koma ba bloquer ngote koma bosala ekiri moko boye
ya kofinga kabatu er nyoso kofinga wera kofinga kofi kofinga fali pupa kofinga Fabregas bozomona basoro na bino bozomona basoro na bino lelo komi otie loko bo poster elimwe siko aki la faute oche clip na yo clip na elimwe kendo tuna Miriam tuna Miriam tuna Miriam po Miriam alobaki nyoso kosala akotyambongo ne anje nyoso kosala akotyambongo na ye anje boto na Miriam alimu siango koma dabino bozo encourager surtout bino pe ba bino pe bazoba zobo basimbisa micro yo surtout bino pe bazoba zobo yo bana basi na bana mibali bosangani bosala ka impoli moko boye ba defense ah vraiment na Kinshasa mo bazoba zobo mo ba fioti fioti yo bosangani sangani yo bosala ka mutu moko boye sans manière sans éducation mutu azo finga ba star ya minene ya mboka na biso bino bozala na pona ko défendre aruna na regretter na comportement no makasi aruna en tout cas aruna na regretter yoza mwasi kitoko mais ozoke ndo sala mwasi ya bizarre bongo propagande aruna kipe vina yoko kipe makambu na yo kipe vraiment makambu na yo est-ce aruna oza pena si un jour Karine pena yo oza problème Karine azo kote la fandi pe bo azo expliquer mokili a kote la wa pena si ke Karine un jour yo pena problème Karine azo kote lio eh aruna kolingate na longolo place na chaka yo kolingate na lota ko suna bandoto na ngati donc luka ozo nga mutu po na landi Dalandi pene monsieur Aruna vraiment na ki ngambe a mwasi na kiloza nango o se la fimo bo ye impoli a jinyo nkosi balobi toza na HP hotel HP place bana poto vraiment bayaka HP place vraiment bana poto bayaka donc bande ko nanga i vraiment balie na bino na mona kango me mikolo na bando tala isu balie pa pambate e mo bo senga kape o tindelo lien hotel émission zomona ba bogara ba garçon et ba prince ya weli ba yambi ya zolo ba tout ça et ça la ma plaisir ba Carlos Kabasu ba yambi ya zolo ba tout ça et ça la ma plaisir et ça te que mutu mo boye depuis zolo ba talam talam munoko o ba ka ke munoko munene neti col ya griffe ya chemise ya griffe ya fer tala na s'occupe na bino na s'occupe na bino pona mona c'est comme si moi kara trop moi nini nini ngana osokipe na bino na osokipe na bino très bien bayuma na bino bazate osokopan bayuma na bino bazate bayuma na bino bazate donc bayuma na bino bazate bobula te ke soki to fani na biso boe ngana ko lata verses nanga msusu yana okufi mawa normal ngiyo mususa kolata nini naye sacrifice mono manati boy na nanga na zarana nga o santé teke mutuma wa boye akoloba oken oza munoko munene nati za nati kol ya zara zare zara na kola munene to mwa ndenge serenga kino mais soki ba pesi yo follow pe na o ya ifere o mona tala kol ndenge zo diembe vraiment na bisi yo tala bosala ka ba maseki na bino na batu mo bosala na ba maseki o bakoka peut-être ko dresser binote po totala bino batu bolo ba biso pe to kende tourner américain to kende pe canada cameroun ya pambe sali bino nini emeli bino nan siko yebisa nga jobo kende abidjan boluka deja producteur mo boy abeti sabino concert na Côte d'Ivoire jour matin a DJ Arafat ebima po wana bo beta en plein air batu bazana bangwana boluka bolongola tabi ya concert a Cameroun boluka jour matin a DJ Arafat ebima ba otia problem boluka bo beta po bolongola bi o bo batia kibino na Cameroun donc na ABCO en tout cas na pesi mbote na président Wé Ranson Igwe le roi de la forêt viens na Wé Ranson le roi de la forêt amemba musicien tout na kati ya Dubai donc na minute au Dubai ezaya ko bouger na ndenga ba blague te
dans la minute où Dubaï est bougé, na ndenge ya ba blagité. Viens dans la wera ensemble, leader, les plus populaires. Ana kati ya Dubaï. A beta ki bongo na mariage ya mwana ye moko roi. Mwana roi ya Dubaï. O santé pena ke ba contrat ba vient na biso ba sonne ba zoa. A ke siko Dubaï tourné. A ke tourné na kati ya Dubaï. Awa na za na kati ya HP chez Junior Nkosi. Là c'est moi mon pépé ya kitoko sala ranini et le kaka banini. Donc il y a Del Joro Bagou danger. Prince Yahweh le mystère Versace. En tout cas, c'est un trop côté la bino vraiment bana poto boza ebele. C'est Apoli Lumumba RDC monde, c'est Apoli Lumumba RDC monde. Nasir bandeko bolanda biso vraiment ebele. Grâce Temo star. En tout cas, félicitations à Grâce Temo. Grâce Temo qui est aux États-Unis, Grâce Temo zongi na emboka. On sentir pena que fimoro boye ayebi ko respecter visa na ye. Abimi azongi, abimi azongi. Mais ba mususu wana otala ba ba meme mwa Moscou boye aluki nzela yebeli akoti ndenga okata kata na niveau Europe. Vraiment ça passe hein. Vraiment ça passe. Eh bino, eh yo a runo zolo ba. Nanu to mona clip ya musicien moko boete. Ke atie loko na 48 heures asali 600 000 vies. Aruna ozo se ozo ozo se tromper. Ozo se tromper. Le bande va leader, ba leader na emi balé o ya sel la promotion. Bazala na bangona ba nombre de vies na YouTube té. Ba leader na yemi balé o asel la promotion nde bazala na ba nombre de vité. Oh, bino boluka boko saba to histoire o vieni. Fali era poster a clip. Soit confie lo mi de era ba poster a clip. Soki déjà clip ané ko kisi une heure du temps déjà. Et le gara déjà ba 300 000 vies na une heure du temps. Siko eh yo aruna ozoka mwaka eh aruna zala pe complexe ozoka aruna zala na pe complexe obike obike le kelinga fo aruna pe dernier de complexe ba blagite aruna jour yo za problème hein mwana na Karine akokota yango te akokota ngote ozo se distrait Ose yokutu ndeo za boy babimi so na cachette ke yo aruna impoli aruna kota ka maison mère okota ka quartier la terre okota ka partout mais ozo sale la impoli défense aruna na regrette mabe na regrette na comportement na yo aruna na longoli yo pena na projet o nga zalaki na ngoke no moi projet na zalaki na ngoke no moi réserve ya yagé ah vraiment ce qui ken piana pena longolio pena na botema vraiment ça la moi passe vraiment ça la moi passe vraiment hein moi si vraiment ce qui ken piana vraiment longolio vraiment na motema vraiment en tout cas vraiment veut dire aruna ozalaki na vraie place hein er moi ken na lali azolo taruna er moi ken na lali boye a raisonné pe mais t'as la place au pèdre. T'as la place Aruna au pèdre. Garçon moko bazali na ba projet qui un jour soki a komi na mbongo ebele akoba la ta quatre femmes yo pa ko zo moi chance mais t'as la place au pèdre. T'as la place au pèdre. Ozo li boko te ngambe banini ozo pena likolo vraiment o sentir pena moi na mobalo vraiment donc au pèdre vraiment ça passe o sentir moi na mobalo Aruna t'as la place au pèdre. Bami bal net babi sobo basi babonde la rande ken linganga tana makasi linganga ya tana makasi. Ah! T'as la buzoba. Ndenge obungisi nyoso tu ezalaki ya bien obungisi. Likola ko kote la fimo bo ya impoli. Obungisi donc au pèdre. Ngaso na longoli confiance et pas moi si na longola pona libela. Vraiment, vraiment, vraiment veut dire que non. On sentait peine en gamba mobile net ken boy vraiment. So ya lobby pena ko linga ko li soute vraiment au rôle là. On ressent la vraiment matin. En tout cas, on a donc il na projet na idée nyon soto elongwe. En tout cas, na osenga ka bana poto. Ba garçon na o ba sala ba émission pona ko lobela.
Fallait États-Unis ango eh bakangaki ba musicien eh ba musicien bakendaki na ba biya libaya bo bisabango bino pe kasi bo kendeti bino batu bo ana biye normal bo kende kasi bo kende bino balobela bino te bino boya kaka programme orchestre na bino boloba kango lsute boya kaka koloba loba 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 minoko vimbi minoko na bino komi munene neti col ya chemise ya griffe ya fer eza mawa mingi po na bino eza mawa mingi po ngapena na za na orchestre joma wa betela nga mwa solo tout ça akendaka na ya fingaka na emutu olese la nga vraiment promotion na lo baseke nga i vraiment ndenge na za boye seke nga na succès te nga na valeur te potoya bibino eh premier album ezala ki na ba succès belé belé bosala na bino ba polémique te bosala ki ma polémique eh boko makasiko na kozinda eh boko ndena kokoya nde boko makasiko ko provoquer bato musique ezali sala musala beta ba concert prouver biso na ba contrôle zozwa ezate ke yo zozwa contrat te musique no esimba te d'après ça la baise o sala succès yo fo bando ya provoquer bato boyi na biso omoni makambo batu bafandi boyo provoquer ba toboyi na biso est-ce que faliez ana besoin pena ke mutu na emo boya ya a provoquer soit ba orchestre na bino ya manzanza wana ya mayoto wana est-ce que faliez ana besoin nan faliez o raisonner nde nini ba déjeuner na ke li journée buba ba kuta na journée ni po ba mata mo jet ba kende mo tourisme bino bolani message ya Samuel Etoto. Samuel Etoto asukisi ne makambo. Samuel Etoto asukisi makambo. Alobi rumba na Afrika se confio lomide. Alobi muto pa Yesus na makambo ya blagite. Ezande ko na biso fali pupa. Et Samuel Etoto joueur numéro 1 ya Afrika mobimba. Samuel Etoto za grand joueur numéro 1 ya Afrika mobimba. Bo misanga joueur ni na leki Samuel Etoto na mbongo na Afrika mobimba. Bon, soki bo yebi singeza joueur moko africain aleki Samuel Eto'o na mbongo nazwi na micro oyo na band azali te nazwi ka micro na bwaki na buki nazwi musalo na tiki alobi prostate eza maladie eza na makambo ebele mais na 2 minutes na kolobaka ba point essentiel tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa balobaka ete prostate utaka beaucoup plus pona ba papa oyo basaka ka rapport sexuel mingi mais eza bongo te prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakomi bakoma na difficulté ya kosuba c'est dire papa soki amoni deja ozako suba masuba ezako bimana vitesse te ozako suba masuba ezo bimana denzela ozako suba posa ya kosuba ezali susu te ezo si la te mais masuba pe ezo bimate yebake no papa ozo developer gera prostate prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle donc pona nini e komi na inflammation na niveau ya prostatite donc komi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyebake no okoza deja na kati ya prostate wana traitement na ils allaient faire opération. Opération, mais dans le cabinet docteur Hakim, tous en traitement sans opération y a prostate. Quel que soit, aux autres souba, ma souba, ils ont qu'on descend à vitesse T, à ta 1 mètre comme à galissoute. Aux autres souba, pour ça, aux souba, ils ont si la T, yeba, yaka, dans le mango, dans le cabinet docteur Hakim, Jebi José, ou bien au Bengi Bison à plus 243 84 06 55 760, ou bien au s'abonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate non tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle prostate wana ebomaka prostate wana ezali maladie moko mabe oyo eza kobika na produit naturel na cabinet docteur Hakim Chebi José Siko Samuel Eto alobi falin ayeko matisande musique yango na ba dimension mususu est-ce que bino si bozwa chance Bosi bozo ata chance ata ya kidiaba alobela bino Tetozo ka kidiaba o azara joueur lelo est-ce que bosi bozo chance ata mantapi kutu
Ate monde to le laga matapi vraiment bio vraiment koti. Est-ce que matapi a si andima tabi no ke no? Na micho parmi ba star ata kombo na ata matapi kuta ponosa. Si ko tela niveau a fallu Samuel ozo pena otu ba pena ton de Samuel Leto. Joueur wa zana ba jet. Est-ce que Samuel Leto pandi mamuto? Samuel Leto a la complexe. Samuel Leto le kino fallu na mbongo musika. Mais à se reconnaître valeur il a fallu bino atabondimi et nzamba lobakako atabondimi osambelinga te même mabanga ekolele ekovela kombola ngai bino atabondimi falite DJ Arafat yoana vakufa DJ Arafat azoya landa vene fali partout de barbi fali azana valeur moko boy bon. Jaloute, l'icône vraiment la moutouté vraiment, hein? L'icône vraiment la moutouté vraiment. L'icône vraiment la moutouté. Donc, Nasuki Nangawana, Nasuki Wana, na pesi maman, sœur, Nabiso, Deboaka, Mandabambote, Angèle Moussaïli, Makizembe, Koko Arafat, Landrin Zenza, Jérès Malé, Léon Tachio, Yébi, Tosuki Nabiso, en tout cas, Runa, Mbalasi, Malukana, non changé. Ils ont un jour monté Karina Oyazo Lobela yo et ça le maté. Wa moi si kitoko un jour bagobala yo ce que mon bala ngwa balo ata la vidéo mon boyo za la ko misa Karine. Ils a participé mawa. En tout cas na suki wana tukutane à la prochaine occasion.